Pesi binombote mingi na kombo na Yesu Kristo. Vraiment yambote to banda lisolo na biso to na se présenter liboso na bino na ko sepela liboso to bondela. To bondeli nzambe papa to pesio merci pour na tango o sil na ko pesa biso to kabitango o yo o zesika na bopeyo kamba biso na nyonso enfin que nyonso to ko bakat no eske zalo ko pesa lo kumpe kimbe pa na yo na kombo na Yesu Kristo ndeto bondeli bongo. Amen. Balingami na kombo na Yesu nga nazali ndeko na bino na kombo ya pasteur Jean-Jacques Santou nazali na kat na mboka ya Allemagne na eli bino lisusu mokona lelo na bilili oyo pona tina na sango bana nzambe botala filme oyo botala filme oyo po bible lobi basimba mipana ngata suki na bango moko te ko kolongo mais biso mona mwa de mwa muke ozo ko kolongo la yete na a travers ya filme opo basali na nzambe ya solo o nzamba poni po ba sala la kata etonga la ye boko mona makambo ebele po la te opportunite o te mais na lobi kaka pona bana na nzambe o nzamba kelaki na ba oyo balingaka Yesu na ba wala bazala na posa boya to wala posa ebele po bible lobi elanga nkolo eza munene yo basali baza muke na travers ya filme oyo tozo sala filme chrétien oyo eza accompagné selon ndenge liloba na nzambe sengeli donc nakosenga na bana na nzambe nyonso tu bolanda filme oyo boko découvrir makambe bele saint esprit ko boko tala makambe bele kutu nano bomona vraiment te pourquoi il est Si boulot mon coquille, tout ça là. Oui, ça fait. Donc, et ça, boulot mon coquille. Ok. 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 Coupe de monde en Afrique. Donc, ils ont senga pena que malgré ça d'esprit yo kana sur l'alcool te ba yo kana le nanko. Nana ki na boule mon boy. Alors, moni ici to sai ba paga ya trop bazo mon na bisi ba kara danze ba chet moko a misiki. On a mboko yo donc ce qui va tangi ba tanga msu ba za. Allez clair. Je comprends. Dégueulasse. Ce que boule na za na mo tellement ngolo ba évolution moko zo kuna ya danze. Za na boule. Il fallait se mettre à mon retard en plombant de la grande malléo et ça la mangea. Le système qui est tout le monde est au tapis à loin des côtes à oui et des petites choses sur laquelle est dina pour le foutre dans Boca Lorenzo. Si le roi va fuir en paix comme une montée à Obonga Bonite, totalité Angola. C'est le moment. C'est le moment de ce qu'est donc on s'appelle que non, ça est plein de Bagamnaio, au Kiti, au Salibani, Mani, tout ça. D'autres appelés à Bangongo, il faut s'appeler la fête. Ma fête!
boni. Salut.